Matondo mboka bino losako kati na mabota na bino ya solo te nzambe ya mpungu tolendo apambola bino kati na mabota na bino ya solo tozali mokolo na lendi lelo ezokosengelaka ya solo toya na bainformation na biso epui toyakokebisa bino nini oyo ezali koyela biso liboso na kombo ya nzambe ya mpungu tolendo ya solo te bankoko na yo babelelaki ye bankoko na yo babelelaki ye malheureusement yo zwa bango bwaka bango mpo babandoki matali yo nde kosamba na bango soki bango babotaki bakoba tata na yo te nde batikaki tata na botama to mpe mama na yo botama ebongo ya bota yo basalaki mabe ya solo te bango wana nde oyo biso tolukaka komatisa lokumu na bango mpo ete baza badivinité na biso bankoko na biso nde bango bato baza barepresentant na biso baracine na biso esika touti esengeli na biso tolukaka bokasi na bango tolukaka kobelela pembeni na bango tobelelaka nzambe ya mpungu tolendo ndenge bango babelelaki ye nzapa nzakomba akongo mongali vidi mukulu Mungu Baba, Mungu wa milele, nzambi gaungu kalunga. Nkembo pelo kumwe sogolbele tata mubatele muke. To yepe, pote to la musaba oya ye. Yasuri teba nde koba na some kolo Congo, nous souffrons plus que les concernés. Comment? Biso, toi, onokwama, koleka, ba concerné. Qui sont ces concernés? On s'adresse à nos frères Bololé, Obaza na kati na Kachopa, na kati na Afrika. Que ya solo nous souffrons na place na bango. Pourquoi? Eh bien, parce que nous sommes informés. Eh bien oui, comme nous sommes informés, tout ça qu'on y va sort réservé pour na bango, et c'est pour cela que nous souffrons. Comme biso tozali na information takoyeba ndenge nini mokili akotambola tokoyeba ndenge nini banguna na biso bakotendre bango ba piège, ça nous fait mal et tozokonyokoma koleka bango bana kati na distraction ebele na kati na mabota na biso bana kati na distraction so tourner mon frère ma sœur bon ça la bino pasi tozo na biso bien boza bien Wap, na wap boza bien. On a Congo te, les autres na biso bien, tout nek na biso la nduto, mais ça na biso te. Ah bien, bah mais ça na bango. Mais yo tata, yo maman, na tango ça d'information, on va bloquer ce pays-là, il y a que des détournements. Sur le momo yibi na yibi. Bah détournement, tout l'entourage de Félix Tshilombo, que de voleurs, que de détournements. Ah! Bon, ça bien dégueulé. Mbongo il fallait ça la sociale, mbongo il fallait tonga banzela, mbongo il fallait tonga et ça boy, mbongo il fallait ça et bon ça courant, mbongo il fallait ça boy. Mais parce qu'on est tournant au bango, on va y la bangote pour la bango, avec té, et ça va droit na bangote. Mais soit y beza caisse na yete, ce caméra y beza mbongo caméra était. Oui, ce qui est Félix Anzui na ye mbongo azo voyager na ye, et ça mbongo le mon avion na ye, te bon bango azo mon la passe yani. Et bien voilà, c'est ça les grands problèmes. Notre problème c'est ça. Ils informé, ça te fait mal. Bango va s'informer, te bazo distraire bango. Les meilleurs, les voleurs, bazo distraire bango. Te tire mon distraction. Tiens la bango distraction, bango ça la distrait, bisoto jouaka, tout jouaka de détournaka. Mais ça ne va pas si vous là-bas. Vous il détourne chaque fois. Et le tournage qui n'a pas le sous-sous, t'es bisoto moniteur. Tout le monde est si que la mère a détourné quitté. Tout le monde est si que Félix a sali ma bête. Félix a voyagé na été, il est mort, droit na été, soit un bon on est à voyager dans moi, il y a poche na été, à voyager. Et ça lui n'a pas pour un nino. C'est ça le grand problème. Donc, différence, Wana,
oya biso na bango nde za ko sala ke biso to nyoko makana place na bango biso to souffra na place na bango. Qu'est-ce qui ne va pas? On va bololé, ba ignorant, ba naïf. Tout ça qu'on va donner tout, mais bazo yokate. Pourquoi? Parce qu'ils ne sont pas informés. Baza informé te na sort na bango. Baza informé te qu'il fallait pas vivre comme la bateau. Baza informé te que baza ko vivre comme la nyama. Baza informé te que ba ko vivre la poto te. Baza informé te que bakoko liate esika ya poto ya salité ou ya bosoto. Pour la bango, c'est bien. Eh bien c'est bon. Et bon sur la poto ko stara nini. Et bon sur le bani, tu as confié mais nanganda bangana ntaba banini. Sur la nie bani pour du bosso, boss kizenga yibo, pour le dire la vérité. Ba nie ça ko leka no pandi bangona akabu so pas bon. Bon, mbana mai to matobe tanga kara to mais ça na bisote allez allez bien allez Kinshasa kini kese et so ko côté malé solo ne so ko côté malé lobi ndeko ngaya wali bumu moete nyoko linga mabe 2 jours 3 jours awa ba mi bezo tungisa nga mabe awa nazo yeba te quoi faire mwana mai to ko nyoko wana mboko yo abo là, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit voilà, le problème que nous avons, c'est ça. Tu as un problème avec frère, la biso va dire que la biso va bololé, ba officier supérieur militaire va bololé, ba citoyen nyonso va bololé, na fonction publique partout on les va bololé, pour n'aller à l'ouïe y pas yiba. Ah ben oui. Feu vert, yiba na yo, yiba détourner ndengolingi. Eh bien oui, qui va contrôler, qui monte à contrôler mon ingazate. Allez, o yiba ndengolingi. Bande kobo keba, bitumeza ko yela bino liboso à porte. Keba, bitumeza la liboso ndako la bino. Comme vous êtes formé, te boza apika kidiba. Vous êtes pas informé? Vous dites que ma base militaire va venir installer en Mopanzi. Vous n'êtes pas informé? Et ça ne déconne. Les militaires chassés du Niger, les militaires américains, français chassés du Tchad, du Niger, du Mali, sont tous au Congo. Sont tous au Congo. Il y a des bases militaires tout autour du Congo, Rwanda, le Burundi, et Ouganda, tout autour encerclés avec des bases militaires. Il y a des Français, des Américains, des Européens, des bases militaires, des Akotia Kaka. Pourquoi ne pas venir de Bango et pas Baboulé, va venir côté ma base militaire. Eh bien, ma base militaire, bon, faut avoir peur. Ces bases militaires, on va tout autour, ils allaient bien pour la bino, pour le kabela bino bonbon. Base militaire, on a besoin de produire bonbon, le kabela bino. Les bololés, abattoir, aliéné mental. Fouille à battu, bona li bon na mituna bino. Boza ko yeba te loko nezo ye la bino li boso. Yo pen de kozo bien formé de kona Kinshasa TV e ba mesa na ba na ko ba yoka na bango te kolela la te lobby. Le kuna ba beti kuna masasi ba kufi kuna kolela kate. Bolela kate bana mama Congo. Kolela kate ba beti ba. Basali bon mais là-bas c'est bien. Oh bravo. Bobi kuna te tout tu vas bobi ba kuna bra. Pourtant tu vas de koloba. Ma ya solo matonde pa na papa o kecho tanga ko pa ma folo. To ba ko lo ba tout ke bako tonda. Bazoko ya bitumba na nani. Bazako tonda na Congo bitumba bazo ya contre nani. Soki mususa ita. Bazo ya na Congo. Congolais azana armée. Congolais, azana la police te. Congolais, azana l'administration te. Congolais, moka moko laisser aller. Il n'y a pas de tout de contrôle. Il n'y a rien. La police, banani ba miwa. Ba avion, hélicoptère, les autres quittent ça comme Matarango. Et ils quittent Juirango, Karayo. Congolais, yo mo mukolo minéré. Seulement, ça va grande moko. Tu vas avec ça où? Il y en a voilà. Et Black Sam son papier. Mais, ba kolo nango te. Ba zako quitter un hélicoptère. Soit.
Charge. Oh, et avion, soit, na banzela, oh, et qui va charger, mon iskozo kenge la banga gauche à droite, oh, et mati, oh, mboka bani, mboka bat, la jungle. Mboka mwese kufa na ngo kalelo ka wule zali mo yeli mandat, deuxième mandat pour année. Deuxième mandat ko luka nini papa. Yo mboka mwese kufa kala, yo zela nini po yo po kufa. To kene nango, po se kufa yo tigami nango. Bo kufa yo mboka ngo po ba bandi make ya solo mboka ngo kufa. Voilà bande ko bana somme ko le Congo ya solo ke to simbino ke déjà pour aller faire les bandes l'émission. Attention, l'OTAN Ukraine recrute na Afrique. Ba installer ambassade na bango, ba représentant na bango na Congo, na Togo, na bamboka ebele oyo ya eliminate bazo diriger comme na biso ba ambassade wana ba installer base nango pona ko recruter ba jeunes pour ba voter mbongo ebele 61 milliards de dollars pour être ba soutenir Ukraine ba soda bazaka soutenir Ukraine ba soda nyonso ba kufa et alors ba besoin ya ba noir wana ba ruta wapi ba ruta na Afrique ba ambassade na bango na ba tie rôle nango c'est pour recruter les jeunes et ba même bango na Ukraine. Donc papa maman kebisa ndeko na ya bolole bengi sa bandeko na bolole o bazana kachopo o bazana Afrika bazana Congo kebisa bango kekeba bozaba bakotize ko bashera kano boko kufa moko akozonga te même ba pesio de millions 3000 dollars à chacun kokende te nzoto nozo mérité 3 millions 1000 dollars te et mérité 5000 dollars te mérité 10 000 dollars te pour bakotia mbongo ebele bakosona c'est-à-dire basombi yo bakena kona shera kano ya bakake famille na yo so yebi ko vie na yo amna yo ezana tina moko te ndima kende ngana lobi lelo yebisa ndeko no lela no makamaka Félix ke botika bana bino bakende armée te recrutement te bandeko ebele balobaki te mais lelo bandeko ebele bakoma kolela baleki na biso bakenda te bana mosusu bakenda te lelo nayebisi bino ke l'argent ebimi ebele batiango à disposition na Ukraine pour te recruter basolo bakende kobunda na Ukraine baloyo eza baoccidentaux te mezali baafricain basoba babolole banoir africain la banni l'émission na lobel bino makambo Ukraine. Donc c'est-à-dire que mbongo ebimi ebele pour te batiango en jeu pour te basomba milimo na bino. Allez, comme on a besoin d'exterminer ma population, exterminer ma bantu et voilà. Beaucoup qui na kati na Ukraine ba olia bino lokola ba charcuterie na kati na ba soda ici na sire na lobia bosi na le bango. Bo benga bana na bino. Ote toujours jouer bateau pote bakene kosala mosala na usine boye toujours kene monter usine boye to kene na société boye to memi na mboka boye bakokosa bango na modèle tout ndeko kolelela nga lobi te ntango yango oyo zwa telefone belela bandeko na o nyonso keba recrutement wato bazo même sur l'Égypte o même na Israël o même sur bon kende te oyokinga malamu okinga pété continuer basiga te mesana bino ndenge wana bo continuer alors on verra bien. Et voilà mes chers amis à solo que le loba de konabiso bazali ko noko parce qu'ils sont pas informés na le bébé bandeli et alors bazali informer te pour yo o veut informer bango comment informer bango te ba ko noko maka ba ko kota kana piège soki informaki bango ba kota na piège te mais ce qu'on a monté malamu ngana lobi na boakeli bino information bino mpe bobokela bandeko na bino nyonso ke bokeba baplan nyonso basali ke po te baextermine surtout babantu avoir tous ces bantu baza na information te bakoyeba na bango te bakosa bango bamemi bango boyeboye ndenge baningo ozwa baesclave na tipo eza kocontinue na stratégie mosusu soit disant bamema bino bapoursuive bino misala ou babourse d'étude ou baengagement moko boye ke bokende na Canada na Australie na États-Unis nzoka te pour l'Ukraine. Oyo yoki te nani oyo yoki ngai te nani oh papa sayala alobaki te papa sayala alobi kebisa bomoye na ndeko na yo bolole
oyo alobetele nga nazokende na nga nakokende na nga na mosala mpe na mboka eza te mboka mpe na lendeko tika nakende bosana ye yo nde makila na ye mpe na maboko na yo mpo oyo olobelaki ye te oyoki ngai molobeli ye te matondo na balike na bino matondo na bakere na bino ya solo ke ntango toakolobaka mikolo nyonso yango oyo bandeko na biso tosenga biso na biso totelema mpo ete toluka ndenge nini tokolibere mabele ekolo kongo matondo na bino na bakere na bino matondo na balike na bino toye wana mpo na intere na biso moko te mete mpo na intere général mpo ete tosauve bandeko na biso oyo baza informe te oyo nalobeli bino bakolobelaka bango yango jamais na RTBF bakolobelaka bango yango jamais na RTNC oyo na bakanal ke canal plus bakolobelaka bango jamais bo baza na TikTok mosusu bayoka na bango pete mpo banakata na distraction ngai nalobeli bino mpo na bolingo ya nzambe tata ke tosauve bandeko na biso matondo. Alors bandeko bana some ekolo Congo tokokota na mozindo actualité na biso po ete basangoteli bino mokolo na lelo eza ebele me ya solo bandeko tout d'abord esengaka ke tobanda nano oyo nyonso toakolobela yo comme balerte eleki makasi koleka information boza kozela. Alors mes chers amis, ils sont tous prêts, bango nyonso le rendez-vous est pris po bakende baza bango nyonso na Congo. Alors, baza ko se préparer affrontement na mbele kolo Congo. Et toujours comme tout na affrontement yango o ba ko bongisaka ba base militaire comme tout autour. Ba ko bungana nani? Question munene to comme tout na. Bande ko bla ko tourner. Bitumba ngo baza ko milengele ba ko bungana nani? Congo eza na défense te. Congo eza na ba missile te. Congo eza le lokomoko te me. Ba unyo so ba koti na kati ya kolo Congo, ba encercler pe Congo na ba base militaire. Pour ete so baza na kati kono ça ne va pas ba renforcer ba na base militaire tout autour. Mais tout ça na biloko mbibundelité. Armée ezalaka te. Présidence na maboko na bango. Ba institution na maboko na bango. Bango bako décider na sort na biso. Et bango baza ko milengele bitumba na nani? Point d'interrogation. La réponse est bien claire. Bako milengele bitumba na mokeli. Nzambe. Donc Félix, facilitateur, oyo azana bango ensemble, baza ko s'arranger que ba présenter ba boncer le terrain pour te basala bitumba na Nzambe. Basala bitumba na Nzambe boyo kaka Armageddon oyo ba ko bibongisaka zinga na babele kolo Congo. Alors voilà ma force nyonso ya mokili etelemi po ete va s'organiser ba ya la 3e guerre mondiale, ça va se passer chez nous. Alors biso moko ba na some kolo Congo tozana besoin d'information te, on vous informe que le danger est là devant nos portes. Alors Congo est déjà encerclé na ba nyonso. Alors ndeko moko na biso oluka koyeba ndenge nini okosala parce que ba rendez-vous na bango baza bapesi bango nyonso bakutana na mabele kolo Congo. Alors c'est à nous toluka ndenge nini toyebake oui balobi baza ko encercler biso ba victime ozala bandeko na biso moko oyo toyebi nano te. Voilà problème oyo munene toza nango ke ya solo tozoko tia elikia kaka na Nzambe nde mobundeli po te ba ko bundana Nzambe. Satan sangisi belema na ye autour ya Félix. Alors balie bitumba po ete babundana bana na Nzambe. Bana na Nzambe bango ezali yo nanga bana na Nzambe. Alors yo soko meyebi na ntoko za mwana na Nzambe ozoko yeba ko se positionner te otia mitia wapi oke na gauche oke na droite ezali kama pona yo. Yango to sabino bandeko bo meyeba ke bozali bana na Nzambe. Bitumba mokili nyonso mbalo yo ezali kosala mapona contre bino bana Nzambe oyo ya solo ba soloka boyo ba serviteur après les ténèbres bango nyonso bakoti na kati na jango bango nyonso balobi ke donc il faut tosilana na ba bena Congo tosena bana na Nzambe pona nini étoile moko ebima depuis 92 n'explique bino na émission moko eleka étoile wana ekita na Congo bango bayebi yango ke étoile wana ebeta na Afrique du Sud ebeta ekoya na Congo. Étoile wana na kati ekolo Congo. Étoile wana bango eliminati ba franc-maçon il faut baluka étoile wana ebomami na nzoto ya nani. Ebomami na nzoto ya nani bitumba wana o Satan fa bundana bango rendez-vous epesani wapi na Congo. Donc bango ba sataniste fa bundana bana na Nzambe ye moko bitumba ekoleka na kati ekolo Congo. Ndeko
bamso bazon ba aventure que nous makamango za ndenge nino pour niveau za trop bas va comprendre tes mains. C'est une réalité que makambo za koya eza ya somo on a les kana mokilité nous sommes les vivre au Congo et alors la senga na bino colonial so bana mama Congo mentalité changer comportement changer. Pardon, s'il vous plaît, Belinga Bandeko. Belinga Bandeko na yo. On ne saurait pas participer pour faciliter Banguna wana pour te battre détruire Congo pour parce que Bandeko na besoin d'informer te ba yebite otoza koloba. Et ça li kolo mingi na niveau na bango, baza trop bas. Baza trop bas parce que baza ko penser na libungu. Mais biso toujours penser sur na libungu te, to ko penser na mutu. Toujours raisonner na mutu, bango bazo raisonner na libungu. Pas si pour na bango ngo wana. Alors, bateau va se qui bango qui va raisonner dans les bons bateau va les sengo qui ba suivre ba biloba ba bolole na bango ba kolia bango ba ko sepela ke ya solo ba mingi ba ko kufa ponte ba ba bolole ndeko s'il vous plaît aidez ndeko na yo aidez frère na yo aidez sœur na yo lobela ye atika comédie atika aventure o parce que ton saka d'église atika yango atika nzambe asa kuna te nzambe na motema na yo yo luka ne nzambe luka kotosa ye luka korespecte o asengi na biso bolingo mibeko mpe misala ne nzambe alingi te kogangelaka kolobelaka n'importe quoi te alingi nde olakisa bolingo olakisa misala na yo liboso bato nyonso bolingo na olakisa mibeko na yo olakisa misala na yo olakisa yango nde nzambe aza kosenga biso. Voilà, matondo na bino nyonso boye va comprendre qu'il y a solo bitumbe comme pemeli parce que ça chauffe déjà fini l'hégémonie occidentale fini nyonso mabe na bango et balobi non to aussi la beauté futo bunda to bunda nani futo bunda esika nzambe abandaki mokili wapi na kachopa wapi na Congo esika nzambe abanda mokili yo moko ignorant oyebite matalio. Voilà, bandeko bana somme kolo Congo ya solo keta kokoba na information na biso pona ko sunga bandeko o bazala kadda bubungi nzaba sunga bino ko capter o nyoso takulu comme information. Ça fait mal, c'est vrai que nous souffrons parce que les autres ne sont pas informés, leur niveau de compréhension est trop bas et bazo comprennent rien. Alors, biso to lobaka, to teyaka, to kenabe exemple, to kende la boye pour te sauver le fait que 2 ou 3 personnes au bazala katina bubungi. Mais to lembate bana mama Congo to lembate biso batozana information biso batozana compréhension biso to koyeba vérité sans les réserver pour bande kona biso to sauver bago s'il vous plaît hein batonde pa na bino pour la compréhension aussi. Voilà bande ko to kende to lanana no oyo eza koleka kati mabele kolo Congo ya komona kia solo mabele kolo Congo ezali na kati de bobungi munene na moment oyo mokili mobimba et comprendre déjà ni les allez koya na kati na mokili mais na Congo to comprendre na noté to comprendre noté pour aller oui exactement to comprendre te parce que les gens oyo bazali boso na biso balingi te ke bino bo comprendre on peut bo comprendre ngo et que zala ba mobulu mabe et ko simbate allez toké. Je prends l'exemple de M. Garimo. Nombre de cette personne était contestée, mais avec un esprit de corruption dans son cœur. D'ailleurs, la corruption, qui avait fait sa corruption, c'est Mathieu le chef de l'État. D'ailleurs, la corruption, qui avait fait sa corruption, c'est Mathieu le chef de l'État. Non, ok. Non, non, ya lobité, yé moko ayebi que la question de l'État, yé ne mutadali mettre la corruption na kati da mokili o eza ko sala ke lelo na kati da mabele ko Congo calme ezalité nyonso eza ko leka na kati na corruption. Alors bandeko toko senga na bino bandeko oyo bazali na kati na biso bakolanda biso oyo bakasaye bakoko lande audio toko tapo ngana yo kite makabaza koloba bolimbisa po chiluba no kate no ka mwa muke Swahili Kikongo Lingala nini me chiluba ezaranga mwa mobulu ya monoko na biso me no ka ngo pendate bandeko tolanda no dio bolisa biso so mutongo azoloba nini ekozala malamu pona batunyos to yeba. Ok, bana betu benaka sai moyo moyo kabiti ngelo moyo alisanga tilo lweji lelo manya kupipa bwanyi
ya TikTok nole tayari ningamanu mara bitu benanga sai eske aji Felix kay mumwe gato benanga sai ba jila mali Felix kay mumwe gato Felix kay mumwe gato Felix na shi kay mumwe gato timu alu to yena shi ya mumwe mujumu ya mwa ka shi jide ka pele de jige ya ngara mkongo to kongo kacha Felix on ta pouvoir ka to li so tumwe na mto te benanga sai me ko ma to ni wala ba Felix ayi ngara mjitu kama ina wazayo wanya yeye mujumu ya mwa ka de benanga sai to shi ba ko ni na pouvoir de to benanga sai na shi wa ile tu ok bana de tubena kasai moyo moyo kabiti ngona moyo alisanga kilo leji lelo mwana kupimpa bwanyi ya TikTok nole tayari bon oyo yoki yango akoko benga nimero na biso boyebi comme ça bosirane biso moto wana azali koloba nini oyo biso toyebi te tocomprendre te maloba na ye alobi nini 0032 466 110 192 to mpe 192 bokobenga biso mpo tobointerpretere biso video wana audio wana ndeko wana alingi koloba nini mpo ete biso tocomprendre yango te tomoni to batindeli biso tokomona batie moto aza kolelaka me toyebi te interpretation eza nini moto ayebi akokobenga mpo ete alobela biso moto wana aza koloba nini na audio na ye oyo atindeli biso s'il vous plaît okokobenga biso comme ça ou expliquer aux prophéties des pasteurs kassaïens dans leur vision, c'est toujours Chilombo le gagnant. Bande des mendiants et vous êtes des pleurnicheurs. Les gens souffrent partout dans le pays. Qu'est-ce que Chilombo a fait chez vous, au Kasaï? Au lieu d'aider votre frère Chilombo à bien gérer le pays, mais vous l'entêtez avec des prophéties fabriquées. Jusque-là, aucune vision, ni prophétie sur le remboursement de l'argent de RAM que Chilombo et sa bande ont volé à la population. Pasteur Roland Dallot, où est ta prophétie 2023? Hypocrite et lâche. Francis Tatou, toi aussi, où est ta prophétie 2023? Des bandits en cravate. On comprend vos jeux. Vous manipulez les gens pour vos intérêts personnels. Dieu va s'occuper de vous comme il s'occupe de Denis Lessie. Ainsi dit l'Éternel. Abonne-toi et voilà bandeko wana some kolo Congo wana nde maloba oyo ndeko alobi ke ya solo akomona ke na kati na bandeko na biso ya ça ne va pas. bandeko bana some kolo Congo ezali nini ya koleka wana ndeko interpréter biso video oyo bozomona ba cérémonie na Martha za kosala na Martha ba cérémonie azosala ezali ba cérémonial ya kindoki ye na Martha mobali na ye Etienne Tshisekedi Mulumba na mwana na bango Chilombo bazalaki bandoki bazalaka bandoki bandeko ya mipingwa ya butu ye mama oyo na se renseigner epai ya ba vrai luba du Kasai mama oyo azali frappé na Chibau ezali lesoni moko munene epai ya baluba ye akokokende te puisque depuis mbwene akufaki akeleki nano na mbujima ete mpo bakende kosukola ye epo balesa ye nzolo abakisi ezalaki soki mwasi ozalaki infidèle olie kaka nzolo abakisi wana okufi donc baceremonie oyo mama tazosala kozomona bapoliticien nyonso bahomme politique baministre baparlementaire na oyo premier ministre ya lokuta oyo bauti kolome sikala soki Judith wana ya rwandaise donc eza biloko moko
esalamaka te nalobi Judith oyo ya rwandaise po aza rwandaise mama na ye nde belge mobali na ye tuluka nde azali mokongo epuis mwasi yango mpe atambolaki mabe te na ndenge toyebeli azalaki mpe makango ya Chilombo. Matondo Papa Mbelo Robert Mbelo ya solo audio na yo eyokani wala bandeko audio ya Papa Robert Mbelo alobi wo solo yango esengela kike moko na biso alanda yango. Alors, tout celui na kati na Kinshasa, la situation ne va pas bien. Na kati na Kinshasa, bato bazali kolela à gauche, à droite. Et alors, baza kolela nini, ba Kinois, ba kolela nini, na kati na Kinshasa, pays qui a solo, bato ba qui pouvoir zara ki a bango, ne peut couler pas la bango ba kolela. Oyo, maman yo a kolela nini, boyoka. Tokena. Oh, tout l'excès qui était au bois, comme ça y est, faut être tout cela qui jaloux. Mes amis, j'ai des choses à vous dire, des révélations. Excellence, Monsieur le Président de la République. Bissoyo, tu vas tout faire le pouvoir au cadeau. Au Bongelayo, matin, midi, soir. Là, sur le pouvoir, la Bissoyo, nous sommes le capitaine. Excellence, Lélo, tu as élection, tu as travaillé, mais la exhibition qui est toi et le côté. Donc, on me prend même ce que moi-même, la guérir, la terminer. Sur l'heure, il n'y a pas de sacrifice, il n'y a pas de foyer. Mais Chamadou Diaby gagne le marché à haut niveau. Il gagne à hauteur. Il a deux programmes et ils ont joué sous les mots. Donc, est-ce qu'on a des espoirs privés? Avec comme l'État puisse à 690 millions. Sauf que l'État a mis 690 millions en mode d'urgence, comme d'habitude. Alors que je suis là, quand on bouge, ma sanitaire, grand cassette, on a été encore en maille de on a dit qu'on a investi à saluer la santé. Pour se repousser aux 190 millions, va investir 500 millions, 697 millions. Par contre, 697 millions, l'État pour la bouquet avant va investir 500 millions, va récupérer 197 millions et intérêt. Les 690 millions, et on a 1 milliard 300 millions de dollars. Donc, intérêt, les 5 ans, et ça, il y a pas. Je comprends pas, c'est l'homme qu'on a bien, dans la société française, idée. Société, on a exactement le côté, nous, ya solo ezali ya pasi na mawa ya koyoka masolo oyo ta koyoka na bato oyo bakomisi Congo situation tokomi nango ezali bango po ete babiso biso ke pouvoir ezalaki ya bango biso tokoloba te sikoyo komona biloko eza koleka na kati na ekolo Congo na yebi te soki liboso ya Nzambe bao nyonso baindiri Congo en erreur oyo tokovivre nango bakoloba nini po ete lelo balobaki ke Congo ekufa nango eloko ya kobundela kati na ekolo Congo eza te tosuki wapi tolanda. Pendant cette période de crise, on a beaucoup de choses venant du régime. Il n'y a pas l'argent. La crise de l'Ukraine, la crise de l'Est. Mais pour sortir de l'argent, pour détourner de l'argent, il n'y a pas la crise de l'Ukraine, il n'y a pas la crise de l'Est. Et voilà, avons tous appris avec consternation. Et moi, le procureur général du Frère, toujours dans les cadres des investigations, parce qu'on ne peut pas laisser la gestion de notre pays. Aujourd'hui, la crise a atteint son paroxysme. Le régime actuel, le régime de leurs enfants, nous ont amené une insécurité, c'est-à-dire
l'insécurité salariale. Aujourd'hui, nous sommes le 16 avril 2024. Le régime qui prétend n'avoir rien trouvé, mais néanmoins, les agents et fonctionnaires de l'État ont l'air payés tous les 15. Posez la question aux fonctionnaires de l'État si ils ont touché leur salaire pour le 15 mars. Mais là, ce n'est pas notre sujet du jour. Vous avez tous appris qu'on a sorti plus de 71 millions de dollars pour vous construire des forages. Comme si la ville de Kinshasa ne peuvent bénéficier de l'eau de forage. Et quand le moment il y a forage, peut-être ils allaient commencer à monter. Maintenant, il y a forage, ils allaient mailler à ma foule. Premièrement, il y a des sacs à mais voilà, Baloubi, c'est 71 millions de dollars. Je suis dans une parcelle, dans la commune de Kalamou, quartier Matonné, là où il y a un forage. Natermi, l'écolo est un forage. Bon, moi, le quota n'a mouillé la régime. Non, pas liba, mais oloté, pas détournant, mais oloté. Qui jamais vu dans les mots? Vous pensez que il y a Maïkot, ah, on a télé le colo et forage. Botala. Contrat ya forage ya Ngouy. Forage awa, bonjour. Contrat ya forage ya Ngouy. Que l'opinion retienne que je suis dans la commune de Kalamou, quartier Matou, sur avenue Place d'Armes. Contrat ya forage ya Ngouy. Oyoka. Montant ya Olvasaïli forage. Sur die caméra est toujours. Entre reconnaissance ya Ngouy. 2000 dollars. À compte, il y a 700 dollars, le reste, il y a 1300 dollars. Les documents à l'appui, prenez le forage, dans le forage en Ngouy. Mais demandez au régime actuel de quelle manière wana baforage nini ekoki kozwa 294 000 dollars par forage. Je ne dis pas que non, ce qui va faire à la tenue, que ça fait le négocier à la tenue. Non, effectivement, forage est dépendant de la profondeur. Mais jamais, jamais, forage est pour qui connaît. Les locaux, la concurrence, le quota, pour la construction de forage, beaucoup moins de 10 000 dollars. Jamais. Nous ne pouvons pas faire une société pour les séries, nous ne pouvons pas faire une société concurrente. C'est vous qui devez vérifier. Oui, ça les a dit protecter. Vous devez continuer la société concurrente n'a pas eu protecter. À ça, n'a pas fait, jamais mon temps les a. Mais les locaux, on dit que nous, wana, et pour résoudre le problème, il y a un problème poli. Les locaux transfèrent la société n'a quitté ça. Parce que Mongo ya kufuta na combine, Mongo ya kufuta na sonhydro, ils étaient à carburant, un cabinet qui Transco. C'était sur 100% de dépenses à Transco, 40% ils ont dans l'État pour la recevoir fuel na carburant. 30% ils allaient prime d'équilibre. Et puis subvention d'équilibre. Voilà, c'est-à-dire course à 500 francs exemple que par rapport au trajet. Figurez-vous, je dois trajet cité verte exemple de mon temps à 500. Alors, c'était créé dans l'intention de servir la population. Mais les locaux, le Transco, où l'État fait à foutre à fournisseur et à carburant les lots, dès que Bakino va aller pour souffrir. Le point de 71 millions de dollars à raison de 294 000 dollars par forage. On a tenu au bassin à 2 000 dollars. Pour le régime, et les Congolais, voilà. Mboke Koufa, Mboke se Koufa nango kalelo koyibe zate. Voilà si kanu tchulu maza komema Congo. Voilà njoka te tokotala na réalité. Soki totali no kana kapte ko le Congo ba koyiba. Bande ko bolanga.
baza koyiba baza kodetourne te to la détournement te po détournement balingi détourne tombelire yango baza koyiba banani bayibaka miyibi des voleurs miyibi babandi bacriminel économique miyibi kobanda na chilombo ti bango nyonso miyibi bazoyiba le gouvernement il n'a même pas honte de dire ça devant les gens. Gouvernement banane. Les gens font des choses comme ça banane. Alors tout comme tout mais ces gens-là raisonnent comment? Bazona kana sama kolona bango ne sika ba vendre la kasika ba leta ka pantalon to bazona kana mutu. Boyiba ki na kati na Europe, na États-Unis, na Canada, na Australie. Bo baloko yiba pote bozo sambo na Congo. Beaucoup de gouvernement na kati na Congo ba Congo na bia ba frère na biso ba yena diaspora maso ba ko ba uti na poto ba ko yana ba idea malamu mais bo yena kati na Congo boza ko détourner mbongo po esala mai po ba ndeko na bino ba mela mbongo po esala ba nzela ba ndeko na mela bino bo lula ba nzela ya poto poto c'est joli hein où on était là à Paris on était à Bruxelles où c'est là que vous mais pourquoi vous êtes incapable de le faire chez vous? Et vous préférez qu'on crée même la guerre. Pour être bon, vous savez, qu'on a bino. Pour vous, en bon, on a même à la poto. Non, vous les tournez pour amener ça à la poto. Que le bon, on va parler fiscaux na poto. Est-ce que vous avez raisonné ou pas, Banama Mako? Solo, il y a des bandits qu'on a vu, tout le nom nous connaît. Et ça a sonné, la mise en baptême, na Congo, et Miyibi. Gouvernement ba miyibi mais quand ne sont pas que des détournements bah $100 $200 non des millions alors ben de comme ba ignorant ba ibi no ko mo de pour la bangote ba to ba yiba ka yibi mbongo li gablo na été yibi mbongo li yemo mu ko li gablo te so yibi mbongo na sali nini parce que ba congolais be ba droit na bangote so ba droit na bango ba ko boya no comment pourquoi tu as des détournements tomboka pour aller le mboka ya ba tout pour ba démissionner te pour ko benga na bango te et ba zo détourner mbongo ba ko na mso kanzake mbongo wana ba zo ba yibi mbongo Nicolas Kazera yibi mbongo te ete na ndako na ete ayibi mbongo mwasi na ye Nicolas Kazera détourner yibi mbongo kuna abo ayibi mbongo ya mwana na yeko kesha mwana na ye abomba ta yibi mbongo te mbongo na yo nde baza koyiba zala pe bo moto ko za bonyama te bonyama ngo ti wapi bino bende ko na diaspora o bien expliquer bende ko na bino ke non mbongo na baza koyiba za ya bino pona tango bazo tikela bino charge ya bende ko na bino na Kinshasa parce que bazo yiba pour toi yiba ki te mbongo de kokota na social et zo ko aider ba citoyen pour te zo ko encadrer ba jeune kulu le koko sila banditisme ko sila banzele koko bonga mais mbongo le zo yiba ma ezo bima ya libanda voilà bozo connaît toujours ko ba comme ça bino ba pauvre. Vous pensez en envoyer l'argent à en Afrique bon comme ça ba riche yo comme riche non ozo comme encore de plus en plus pauvre. Tant que beleka kuna parce que traitement ça bien pour être gouvernement de diriger bien yo va rendre yo pauvre parce que quand ils sont malades yo comme pauvre ce boye ba kangote moyen économiser zate parce qu'il doit toujours et na foutre le bango ndako et na laisser bango kuna boso le tili ba donner la aider bango ba comme so pauvre ce boye bien moté to bunda to resili kamo bien boningite tete ngadi bunda li bota nga ya bon na li bota na yo ozo de résoudre le problème li bota na yo et bongo boyo ma bota mususu na résoudre ngo o résoudre te dio ngo résoudre li bota na yo yeba ke entourage ya quartier na bino ya balabala na bino ba voisin na yo que des pauvres il y a un yo à riche ou à un peu de moyens mais on s'en sortir parce que entourage d'ailleurs il y a que des pauvres tout autour. Pauvreté là tu bango na komela mai ezo rendre bango pauvre ezo bedisa bango banzele za mabe bangungie pai makamunyo so mabe bozo koma kaka pauvre to te la biso to bula te makam na bino wana nga combattant nga résistant te wana kam na bino politique yo doit comme ça politique mais ozo souffrir on était tali yo te ozo souffrir maman ozo souffrir butu na moi so yeba kangote tu penses que va ganjoka te oza ko souffrir.
Voilà bandeko bana somme kolo kongo ya soloke ya komona oyo nyonso ya kolekaka na kati na mabele kolo kongo ezosala pasi na bandeko ebele oyo baza koyeba teke pasi wana ezali ka biso bato tozokomona yango teke ezosalaka biso pasi mpo tozolobela bino mais ezosala pasi na bato nyonso oyo nyonso bazali koyoka mpe à gauche à droite. Voilà, toujours à Kinshasa. Voilà, les gouvernements de Kinshasa organisent donc organisation du 8e anniversaire de la mort de Papa Wemba. Distraction. Voilà, la ministre de la Culture, Catherine Fouraya, sollicite 109 000 $ du gouvernement pour organiser le 8e anniversaire de la mort de Papa Wemba. Ça va apporter quoi au Congo? 109 000, et donc au même moment, les déplacés sont là-bas dans le Nord Kivu. Les déplacés vont souffrir. Ça, le chef Nabina al-Bakane, 1 million c'est quoi? On dira Zalaki Nango. 1 million c'est quoi? C'est quoi cette histoire? 109 000 pour organiser le 8e anniversaire. Il va servir quoi? Il va porter quoi dans le Congo? Il va porter quoi dans le pays? Papa Wemba Koufa. Donc, pour organiser 8e anniversaire Papa Wemba, ce 30e anniversaire, il y a Franco, il y a Taboulay, il y a Lutumba, il y a ma musicien, il faut le faire, non? Est-ce que tu dois raisonner ou pas? Tu vas battre, tu vas battre. Tu vas battre. Pour organiser mon monument à Wemba, écoutez comme ce qui 15 millions, ce qui 10 millions, écoutez Kuna. Monument va dire na place pour entourer de poteaux de salité, solo moi été, ma tombé. Tala. Moi encore Congo comme le forage. Nakata centre-ville. Ya Kinshasa forage. Maya Mabulu. Nakata centre-ville. Et bon, on tourne le dans ma village. Bon, on le sent dans ma village. Pour comment ça forage Nakati na. Mais s'il vous plaît. Nous sommes tous concernés. Nous demandons que nous sommes tous concernés dans cette histoire, s'il vous plaît. Les dangers est là pour tout le monde. Nous devons épargner la carte de danger. Voilà, la caisse à l'État pour organiser le 8e anniversaire, il y a Papa Wemba. C'est honteux. Franchement, c'est honteux. N'a pas le Congo de vivre des choses pareilles que oui, Mbongo va débloquer, Mbongo, ou bien va bimisa Mbongo pour te servir na makamusute, mais voilà, par le biais bimisa Mbongo pour te servir na na nini ya Papa Wemba. Et ça, soni passe na mawa, état le corps na biso Congo, et que tu vivre la kaya boy. Et ben de que béni pour la base normal. Et oui, hein, pour le Papa Wemba quoi? Oui, pour le Papa Wemba, mais un décoto régionné quoi? Je ne tiens pas debout. Moi, dans la carte, il y a des milliards de musique, mais je n'ai pas accepté. En gros, je ne tiens pas debout. Dans le monde, il va souffrir. Congo, Kinshasa, il va souffrir. 109 000 pour l'anniversaire. Et le jour, c'est la Congo. Congo, vous regardez quoi après? Bana mama Congo, tout le monde, on a battu. Si vous avez niveau de bus comme trop bas. Comme vraiment niveau trop bas, comme on a osé les canacats de Congo, Moutoumora s'attendait que n'en ôte que de Congo vivre, mais toi vivre, on va te belé, bako seka kanabango pour bazar concerné, et zarango makamouya malamu pour la bango. Alors, bandeko, toke kanacats na ville à Kinshasa, botala makamouya de Kana Kinshasa. Face à un embouteillage et puis l'absence de roulage, un feu a s'improviser à jouer la circulation routière. Avant de router les solutions, à matinée, curieusement, à jouer la bateau, à jouer le yoga, il faut appuyer un passage, on a bien l'équipe, il faut toujours les cas. Voilà. Merci, papa. Incroyable mais vrai. Nakata capitale, il y a Kinshasa bandeko qui est wapi. Tous on a légèreté morobo et non, et c'est qui, ce n'est pas du tout normal parce que ils allaient au union ce jour les kawana ils ont copité, ils ont brillanté, mais toi qu'on vivre en haut.
tu vivre en 5 ans, tu vivre en 10 ans, tu vivre en plus de 24 ans, autant kende ya babilokoyo. Et mutata morote aza koloba et alors normal parce que non et c'est normal to yoka ka ndenge wana to ana choite parce que tina maki ezala ndenge wana non bande ko ngai s'il vous plaît to la muka poete to luka solution na mabele ya ko utapo na ya sina chef to baluka c'est une bête de coulier de tout à l'heure c'est moi de commander PC bien pour tout à l'heure on va luka avec tout la note générale tous les filles on va nous connecter à la on va luka tout à l'heure on va luka on est là et comment dire qu'on est là pour que ça finisse mboka bafu voilà ya solo total tous les kana Kinshasa makamu nyonso akokamwa bolanda mboka mobimba tozoyeba te eza ya bato ya mayelo ya biso bagizengi boye ya biso awa kaka badepo ya bawiski toza na plus de 2000 depo ya wiski awa na tiangu sikoyo bino bolobi ke totika zododo tokotika mo ndenge nini awa biso toza komona kaka bawiski ndenge toza boye nga azalaka monene yatilele na kondi boye mpona likamba bawiski tomeli yango oyaka awa boyebisaka biso ke biso totombola bino bozwa bokonzi na soki bozwi bokonzi yango otielaki biso kaka bawiski yango wana nazoloba mboka oyo otika bagizengi badirige yango mpo bino bato mayele bokoki yango te otika bagizengi badirige yango voilà soni pasi na mawa c'est vrai basoi disant babelokanta bato mayele nzoka te bazoba bizengi mpo aleki bango na mayele tala niveau mboka ekomi ya solo bato nyonso bakokomprendre te Congo eza kokende wapi na makambo oyo nyonso tokomona liboso na biso donc eza kokamwa bato ebele bakondima teke Congo ekoma na niveau trop bas boy et wana vraiment Tshilombo eza passe mpona yo oyo bapeleke non j'ai dirigé ou je dirige donc eza passe vraiment eza passe na niveau okomisi Congo voilà bandeko bana somo ekolo Congo ya solo ke nyonso oyo tokolakisa bino ezali kaka passe na passe eloko moko ya malonga ti tobandaki awa tolobi nini ya malonga oyo tolobi ke non ah oui au moins ça eza te kaka passe na passe alors passe wana moto akosilisa yango nani moto moko akosilisa yango aza te esengeli biso nyonso totel mobele komo moto moko tolobake non tolobi tosisi makambo oyo po ete ya solo ezali ya pasi mingi ezokisa biso nyonso to solo so totelemi te moto moko akotelema na place na biso azali te wana bandeko bana somo ekolo Congo tokende ya solo mpona komona makambo eza koyela biso liboso eza mapasi bingi tokewa na kati na mboka Kasai balobi ke kuna na kati na Kasai makambo nyonso ekoma bien parce que pouvoir ezalaki ya bango tondima solo pouvoir eza ya bango na kati ya Kasai makambo nyonso ezali kotambola malamu alors tomonaki ndeko moko ya Kasai moko abimi te mpo interpréter biso pardon video wana me toyoka mosusu oyo tokoyoka taka mwa moke allez mashini ni makalo mingi mona
banzela nyonso ezali ya kokufa na kati na Kasai, bakasai baza kolela bayebi te nini bakosala po ete nyonso ezali par terre na kati na mboka Mbuji-Mayi na kati ya nini. Alors tokei na kati na mboka Nord Kivu. Na kati na mboka Nord Kivu de même nzela exactement comme ça dit mais kuna balobi kuna balobi soki oyo moto soki Burunde na kombo ya Corneille Nangaa yepe kuna comme bazali kopana Félix Tshilombo alobi ye de l'avant. Alors de l'avant il faut kaka a distraire ba Congolais na kati na mboka Nord Kivu. Alors tolanda kuna Nangaa a distraire na kati na Kiwanja. Alors tolanda voilà, na kati na Kiwanja ba jeune nyonso bakoti na kati na epakola na Nangaa pote souffrance de ki bango ba na choite. Au monde ba je ba sala bino ba bomi bino nzala et ba ko présenter bino solution na bino ba ko rejoindre biso pote to libérer le Congo. Nana boma ki ba Congolais nzala ki de Nangaa à la tête. Nangaa la tête ne mututo komi na solution to komi parce que yena i politique nambe ba yo kana ki ba tira biso un vaurien parce que cet homme là ba yeba ki bien que comme ça Congo ne sika komi. Et alors le ba yeba ki bien ba s'arranger qui avec les occidentaux pour être comme ça biso la situation oyo ba occidentaux non so ba yeba ki likambo pour les occidentaux ba comprendre que tango moto wana à un niveau moko trop bas à quoi accepter tout parce que à l'autre côté ils ont mérité pouvoir comme ils ont mérité rien tu es obligé que non tu ne mérites rien alors accepte ça si tu n'acceptes pas ça dehors alors à respecter bango alors voilà ndenge ba comme si biso lelo ba bololé pour être ba préféré garder yé pour être azali maillot faible aza bololé yende moto a ko faciliter bango et azo konde ko faciliter bango ti wapi mais nzoka nete Tshilombo do kansake oui na occidentaux que Tshilombo facilitateur il est en train de nous aider à arriver à notre nzoka te baza ko kwea na kati na piège bango nyonso banani Tshilombo et les occidentaux les Tutsi-Rwandais bazo kwea na kati na piège oyo nzambe mobate ni mokeli azotendre bango bakanisa bazoresir nzoka te bazokokwea na kati libulu amemisa baoccidentaux wana nyonso wapi na mabele oyo ya kati ekolo Congo jardin d'Eden. Donc bokomona makambo ezoya na kati ekolo Congo yango toatire attention na bino ke bainnocent bakwea te po te bazalaki baignorant bayebi eloko moko te. Alors tozokokebisa bino à chaque jour ke bandeko lamusa ndeko na yo a changé comportement, a changé mentalité, a dans la victimité. Pour ceux qui ne disent rien, on est dans la victime. Ceux qui sont informés, on est dans la victime. Il faut informer, on est très dangereux, on tire attention au bien de Kolomo national. Mais maintenant, on va représenter nous, on va s'épeler nango, on va piège. Ba piège va tendre bino na tango yebi yango o bisandeko ndeko keba o wana ba ko sabina lo nzambe za nzambe te keba ba sataniste tour ba changer bana besoin ya bana na nzambe yo zo mona nzambe oza likolo ya christianisme yo mona na nzambe Paul baka tata nzambe nzamba tata na yo oza likolo ya christianisme. Ba géniaux c'est ba chrétien baza ko sala yo ko landa ngote po yo no la tsaba que non oyo nyonso ba empereur constater ko kosabino alobela ki bino ko tebo landa constater te bo landa nga be na Congo bo landa nga muntu po nzambe akutana bakoko na nga nzambe alobela ki bakoko na nga boye nzambe azaki na alliance na bakoko na nga constater na bakoko ya Constantin bazaki na alliance na nzambe te. Mais constater à créer une stratégie à y bino au bas le christianisme. Bon, on a dit Constantin. Mondele.
bayina bambula ebele après bakoko na biso. Comment donc nzambe existait tant bakoko na biso ayeko exister tant ba européens protocole ba chrétien. Mes chers amis, je sais que c'est la peur qui vous rend comme ça. Peur les gens comme ça bino ba idiot. Kobanga de comme ça ba idiot pour ba ila bino péché. Ah comme kota na paradis te. Soko la dite ou la ni loboto kota na paradis le kuta. Ndeko yebisa ndeko loke te bango bayebaki nzambe te bakretien bayebi nzambe te papa mama s'il vous plaît constate ayebaki nzambe te bazalaki barbare bacriminel bapede comment bapede bakrele bino eloko na bango bono okumisa ngo mokili mobimba bakomisa ngo universel est-ce que vous rejoignez nango que bateau va créer qui a un bateau va créer christianisme, ce sont des pédés, ce sont des barbares, ce sont des voleurs, ce sont des bandits. On va créer qui biloko wana pour la nuit, pour le yiba biso. Et va yiba biso 8 siècles, ça ne suffit pas pour vous. 8 siècles va yiba biso koki na binote. Bana mama Congo. Alors, le Congo, le monde bouge, c'est le monde qui bouge. Batebele bazakoye bangote ke mukili ezako kende na ndenge moko batebele bakosutika bakoye bateke ndenge mitokobe na niveau oyo pote bozana kati na kidiba bozo ko comprendre te et donc on ne sait koya bato mususu babani ko timba babani ko comprendre déjà. Alors le monde va comprendre aujourd'hui que oyo banani oyo nyonso baza kotelema bakoyeba siko bonene na nzambe grandeur oyo nzambe bakoyeba ngo très bientôt na biso bino parce que nyonso nzambe aza kosala korenir bausurpateur tous ces usurpateurs oyo baya na kombo na nzambe oyo baya na nini bakosoka Congo nimezosukisa bango yo yebi te informe ndeko na oke bakosoka nde na Congo ntango ekoki yo sambisa bango mpo na nini bayibaki identité na yo tango ekoki yo sambisa bango ovandisa bango boyibaki identité nanga mpo na nini boyibi nga bobomi ngai bonyokoli ngai mpo bozwa identité na ngai mpo na nini. Est-ce que vous comprenez ça? Est-ce que vous comprenez yango? Bayiba eza usurpation d'identité bayebi yango ke usurpation d'identité bazo kobanga ke ndenge na lire makambo ezokende biso totuna bango me comment vous avez besoin de l'identité de biso. Comme c'est bien encore pour la minute pour le besoin intouchable. Mais l'identité à Koyiba. Pour comment tu vas biso 8 siècles de domination, la suprématie Nzamba lobby fini. Fini pour la bande nangai. Stop. Là, c'est quoi le banga ke bazo banga. Ndenge Nzamba le bango stop. C'est quoi yo mwana na ye au fuk aya ko fuka mali boso na yo. C'est quoi ça le passe. Et ça bango passe ba ko fuka mali boso na yo ba ko bisa yo pardon moko na bango chef na bango numéro 1 ay ko le bino wana vous êtes des diamants vous comprenez qu'à vous êtes comme des diamants vous comprenez qu'à ah ba mama yebsa ndeko na yo aluka yeba c'est la porte bato wana nyonso ba grande puissance ba ko sera humilié na mboko ya yo. Bango nyonso na itilo bano facilité bango wana bazo kota na mulangi mafuta bazo kokota mpese kota to mona yobima kota to mona yobima. Alors voilà bazo kansa Félix a facilité bango nzoka te Félix mutazo ko sala accomplissement aleko ko accomplir pour que Satan akokisa makamula ye na kati na Congo nzoka te pesa na kati ya piège. Alors il s'en décolle yo ke kokwe na piège wana te kolanda le kota te oyo ndenge ba ko salaka wana le kola massa asalaki we massa man Moïse azalaki féticheur aki magicien Moïse oboyo kaka massa aki magicien papa bon lukaka la vérité ya nzambe e bango nso ba ilalaki makambo ya massa abi biso beto ko ba magicien ba prêtre comme ba magicien ba donc kendaka na ba cimetière na butu ko joaka ba mystique na ba cimetière ko salaka magie ba magicien nde bango ba luka ki ba komisa ba koko na biso ba ndoki kino fo salaka boy ba sango wana to subi wana na loba wana na kanto kena musika te pote
nous sommes koleka wana solo bandeko ya komona nous sommes koleka bandeko bile baza ko comprendre te que eza ko yela bango mabe. Alors eza ko yela bango mabe biso bana somme ko Congo totalement poete toyeba ke eza ko yela bango mabe. Alors l'histoire oyo toujours expliquer bino siko ezali le militaire américain français bango nyoso basangani. Oh, bien sûr, va chasser qui vont tous dans mon coussé, mais tout le monde dans mon laï, va américain, va français, oh, bien sûr, va bien les ballons, va mboka, on a une so, va sangane, va n'importe quel na Tchad, Tchad et Lobby, pas chez moi. Allez, ici chez moi, il n'y a pas la place pour vous. Alors, bah, on y so, bah, une zela, wapi, Kigali, bah, une zela, bah, Kena, Rwanda. Rwanda ayambi bango nyonso. Alors Rwanda yambi bango nyonso bake kwa wapi na côté aéroport oyo babengi bunge sera na kati na Rwanda bake kosala base militaire wana basolo nyonso bakobenganaka na Sahel baye kosangana bango nyonso bakomi na kati na Rwanda bazo kosala base militaire moko base militaire wana babengi yango base militaire européenne ba français union européenne bango nyonso américain basali basangani bango tout ensemble bazo créer base militaire wana. Et ici par lobby ngape na kotika la simate ndinga ndinga pe aluka position avant ndinga ndinga bali ko boyoka tant ba vana ndinga ndinga pour basala nini ba betana parce que ce qui se passe dans carte l'écran ici par kotika la bangote Congo a kotika la bango Afrique yoka ndeko nanga ici a kotika la bangote pour ba merde na carte l'écran. Comme merder à Katinekren, il suffit de oui, ah, vous êtes maintenant au Congo, vous êtes maintenant au Rwanda. Eh bien, moi aussi, je suis là présent avec vous au Rwanda. Mais tout le monde, tout le Rwandais, vous avez fait un mauvais choix. C'est-à-dire que Rwanda, beaucoup moins, ce qui va se passer à Kigali, Mboka est la raser. Kigali sera rasé. Rwanda est la raser. Les règles de Batouchi Rwandais, en croyant que oui, nous avons des appuis américains, tout ça. Ah, attendez-vous que va raser Rwanda, wana beaucoup mona. Congo est à Mounene, Congo est à Mounene. Mais bino, est à Mouké, la seconde va raser bino tout. Bon, Mouka, moko, Satan, c'est bête, kakawa. D'ailleurs, même ça va me signer, mais quel est bête la Kigali. Tout par terre, quatre quoi à Rwanda, fini, hein. Vous ne comprenez pas. Alors, continuez à suivre votre fou là, votre moutrabino wana le beau wana. Vous connaissez suivre beaucoup moins les mots regrettés. N'engé Zelensky, il craint à Mounene. Ne comparez pas, il craint à Kigali. Votre fou est en train de s'organiser pour amener, imiter la guerre de l'Ukraine chez lui. Et tandis que le roi des petits, malheur à tous ces Rwandais qui ne comprennent rien, qui sont là pour nous insulter, ou bien de chercher à tout faire pour s'organiser, pour chasser cet homme-là, ce bandit-là, qui est en train d'amener toutes les forces pour anéantir Kigali. Vous pensez que vous allez anéantir le Congo? Non. Vous, le Congo, c'est chez vous. Vous allez voir. Voilà, Bandeko, dans ce le Congo, alors Bandeko, Rwanda, et ça, un problème, alors, se préparer de venir en guerre au Congo. En guerre, la guerre au Congo, vous allez vous battre contre qui? Toutes les armes à base militaire vont s'installer pour se battre contre qui? Il y a beaucoup de bien. Basangani tout autour, basa la base militaire, babungana nani. Le Congo, l'armée de FARDC au Congo est entre leurs mains. La FARDC au Congo appartient à comment on appelle ça encore, Emmanuel Macron. La FARDC appartient à Joe Biden. Notre FARDC appartient à Emmanuel Macron, et appartient à Joe Biden. Appartient à la France comme la Belgique, l'Allemagne. Notre armée à nous appartient aux Occidentaux, n'est-ce pas? Oui. Et ils s'organisent pour venir en guerre, se battre contre qui? Le Congo n'a pas d'armée. Le Congo n'a pas de défense. Le Congo n'a pas de tour de contrôle. Le Congo n'a pas de chars. Le Congo n'a pas d'avion militaire. Le Congo n'a rien. Le Congo n'a pas de président. Le Congo a que des aventuriers, de farceurs, de voleurs. Et vous vous organisez pour se battre avec qui au Congo? C'est ça la grande question. Et faire résonner Mokona Bino. Hein? Vous avez compris? Et résonner au Tata.
benda ma yebisa tinda ndeko mosusu video yebisa etala likambo oyo ezali kosala wana nzoka te lebisaki bino ke l'étoile baza kosangana mpo baluka étoile bakosanga mpo babondisa étoile l'étoile yango bayebisikisa te me Satan lobi bokita bino nyonso. Suivez-moi. Satan lobi non, tous rendez-vous là-bas. Allez Pologne, allez, Ukraine, allez, tous là-bas, rendez-vous. C'est là. Z. Guerre Z. Bon, moi, on a Bachar et Ukraine. Il y a Poutine. Z. La dernière guerre. Et les rendez-vous est pris chez vous. Rendez-vous et ça ne m'a belé la bino. Et yo ça bololé, au yebi to informé te au sutuka. Eh, kuna nini bongo, nini wana o? Nini tona maman ne quoi ite? Voilà, il y a souvent des côtés to robé la bino matoyi, les gens ne comprennent pas. Et ça dit à passer parce que bande ko belé, baso ko comprendre, so comprendre ba. On te baso ko mona kaka na légèreté boko gote, makamo za nango kaka ba mesana ko loba. Et go sala nango rien, ah tete kolanda bango te, ah papa ça lo ba ne ka ndeko na kolanda te, ah bon, on verra bien, on va lui dire to bagaka qui vivra verra. Alors voilà bande ko tokei na kati na mboko ozo intègre total la réflexion na bango, total la gêne na mboka na bango et to comparer na ba gêne na biso na Congo na Kinshasa, comment est-ce que ba gêne na biso bana na biso bazo ko raisonner en ce moment ici, bon bien ba ke na bango na l'église te bana na biso to ko enseigner bango ndenge ba kotanga Bible ndenge ba komba pasteur mais bolanda na Burkina Faso ndenge bana bazo ko raisonner et ko sala mingi na kati na bino pasi et ko sala mingi na kati na bino pasi ya koyoka ke déjà pasi. Pendant ce temps, il y a certains pays africains où on évite de payer des rubis sur des plateaux TV. C'est une manière d'endormir nos populations. On fait en sorte de créer des concerts de gauche à droite pour endormir la population. Mais au Burkina Faso, on prépare déjà les génies. Écoutez ce petit, c'est incroyable ce petit, ce qu'il est en train de dire. Et c'est un pays où, quand tu rentres au sol, on te donne des millions, on t'invite au plateau télé. Mais c'est incroyable. Regardez cette vidéo. Qu'est-ce que tu veux nous proposer d'abord en première? En premier, je vais vous proposer un texte qui porte sur la culture et la mobilisation de la jeunesse pour la défense de la patrie. Waouh! C'est plus. Félicitations. Ah oui, je pense que écouter les félicitations. Ah oui. Donc, nous sommes à toi, Lassar. Malgré mes 10 ans, c'est comme si j'y étais. Car j'ai la nostalgie de ce temps qui m'a été savamment compté par mes parents. Ce temps où dans nos sociétés, les joies et les peines se partageaient. Ce temps où le village était un havre de paix. Ce temps où aux initiés, le tambour sacré parlait. Je me souviens encore de ce temps où grand-père faisait pleuvoir, où grand-mère était une encyclopédie de savoir, où nos ancêtres étaient pleins de pouvoir. La civilisation coloniale de nos jours a tout transversé et notre génération en est maintenant égarée. Voilà. Un adage de chez nous à ce propos disait ceci, je cite: faut 5 ans, il faut s'inquiéter, faut combattre, faut s'endabler. Fin de citation. Petit à petit, avec tout ce qui nous arrive, nous finissons par comprendre que nous n'avons pas d'autre issue si ce n'est de redevenir nous-mêmes. Pendant que le combat des armes se mène au fond, il est fondamental pour nous de créer un autre fond, celui de la culture. La culture est une arme redoutable, mais elle ne tue pas. Au contraire, si elle est bien exploitée à travers un brassage et une cohésion sociale réussie, elle soigne, elle pense les plaies, elle pénètre les mentalités les plus barbares
et les désintoxique. La culture ressuscite même les morts. Ah ouais. Pour y parvenir, le rôle de la jeunesse est très déterminant. Jeunesse du Faso, réveille-toi. J'accuse ton oisiveté, ta cécité. Je t'accuse d'être à l'origine de tes maux. Je t'accuse de vouloir accuser, de chercher à inculper, de vouloir te disculper, de favoriser ta manipulation, d'être indifférent à ce qui te préoccupe. Je t'accuse d'être trop obséquieux, d'être insensible à ta perte. Je t'accuse d'être hypersensible à n'importe quel type de web influenceur. Que prendras-tu conscience de tes responsabilités? Tu rendras-tu jamais compte que tes intérêts et ceux de tes descendants sont mis en jeu? Sauras-tu jamais dire non? Quand tu vas à la dérive, je t'appelle à l'action. Si l'impérialisme appelle ton pays en rouge, empare ton pinceau et donne à ta nation la couleur qui est la sienne. Merci. Voilà, on découvre sur l'école au Congo, alors en écoutant cela, ils ont un plateau à la télévision, qu'aujourd'hui le gouvernement burkinabé organise comme ça pour censurer les jeunes de comprendre un peu la révolution c'est quoi. Mais chez nous au Congo, est pratiquement impossible. On perd le temps à leur montrer comment on danse, comment on fait, on chante, comment on lit les Corans, comment le verset biblique. Non, il faut pas comment on va passer demain. Il faut leur apprendre ça. Choqué en Chine, les Chinois montrent les enfants, regarde, pour être respecté par les autres, il faut apprendre comment avoir une force. Comme ça, l'autre va avoir peur de toi. Bah, on va apprendre banana, c'est déjà, non, pas ça déjà que non, c'est la force pour la respecter Bissot. Il faut la force. Parce que dans le devant, bah, barbare, ceux qui ont la force vont respecter Bissot. Le Congo, on a respecté le Congo. Ceux qui ont tel programme, Nyon Soya, quand on programme Oyibi, un programme Oyibi, va voler. Ou bien, on a pensé à venir, mais il y a banana, mais non, ils ne sont pas là. Bah, on réfléchit, non, Oyibi va dégainer. Sur la yibi na ko somba de Twandaku, na somi moko na tia na kombo ya Antoine, na tia na somi na kombo ya Madeleine, na tia na somi na kombo ya Boy. Et alors penser la jeunesse, c'était laisser les enfants des autres devenir des Koulouna. Il n'y a pas d'éducation, il n'y a pas d'encadrement de la jeunesse. Où allons-nous avec quel monde que vous allez léguer à vos enfants? Quel monde? Vous allez léguer à vos enfants l'argent, la fortune, du sang de vos frères, de vos sœurs. Hein? Faut-il les aller embellir dans vous n'avez pas honte. Et les autres vous utilisent. Comment? Bah, comme à zéro. On vous insulte, mais jusqu'où? Qu'est-ce que vous allez vous allez léguer quoi à vos enfants demain? Ils vont devenir quoi? Des voleurs comme vous? Oh non, l'enfant de Nicolas Kazadi, son fils et sa fille, mais c'est un voleur comme son père parce que avec le papa n'a pas mouillé. Et moi, la Kosaranine, votre papa n'a pas dans le passé. Bazaki va me yibi, bazaki ma kamoma be, bazaki kokosa, bana ba le bazaki ba yibi. Bana ba bazaki le bazaki kokosa. Et ba koko le ba kosa, bana le ba kosa. Ti wapi? Ti le bana conscience bana misusu o le bazaki koya. Conscience de faire que ça que bon la muka et bon ba cimetière na bino ba tombo na bino ba koko na bino ya ba tata na bino e ko yoka soni ba panza ngo le c'était c'est un voleur à qui bandit c'est lui qui nous a menés dans ces histoires là et que ça n'a yo on est amena yo ko ko mona ko sepela pour n'attendre qu'il est boyo na kanizambe pas ko boya yo akoboya non regarde ce que tu as fait, regarde ce que tu as fait là-bas. Aba mute kufakate surtout Bantou et kufakate abia mute kufakate muta kufakate Bantou kufakate oko mona souffrance wana o mundela de kosa yo ke non laissez les morts à terre mort c'est faux bango ba kufaka yo comme yo noir yo Bantou ko kufate oko tirer l'éternel et amne yo zo mona nengo te be sang boyo no comment regarde ce qu'on te fait ozo ko ba zo beta o pe amne ba zo beta yango pote ba be o sel na mokilele kimiki.
Voilà, bandeko bana some kolo Congo ya solo keto ya kawana pona côté ya bandeko ko lakisa bandeko wapi toko kele parce que avenir eza ko ya mabe liboso na biso ya kotala nyonso tolobaki lobi yango yo eza ko kokisama liboso na biso et to ko mona ke mokili eza ko kende ndenge esengeli ekende te. Nyabisa bino les grands dossiers oyo ya recrutement ya OTAN. Alors totia la bino yango comme ça boyoka bino moko eloko nini oyo eza koyela biso liboso oyo bandeko ebele baza koyeba te eloko nini ekoya lobi na kati na mabele ya Kachopa. Veut recruter des Africains pour combattre dans la guerre contre la Russie. Ayant subi d'énormes pertes en vies humaines, avoisinant des centaines de milliers de morts dans la guerre avec la Russie, l'armée ukrainienne, affaiblie malgré le soutien de l'OTAN, cherche désespérément à étoffer ses troupes. Ainsi, par le biais de création d'ambassades sur le continent africain, l'Ukraine envisagerait lancer un recrutement massif d'Africains comme chair à canon, selon plusieurs analystes du continent. Dans le narratif officiel du gouvernement de Zelensky, il s'agit pour Kiev de contrecarrer l'influence de Moscou en Afrique. Déjà le 11 avril dernier, le vice-ministre des Affaires étrangères ukrainien, Maxime Souk, a inauguré une ambassade en Côte d'Ivoire après avoir ouvert un autre établissement de ce type en République démocratique du Congo. 6 autres chancelleries doivent encore voir le jour ces 2 prochaines semaines au Ghana, au Botswana, au Mozambique et au Rwanda. L'objectif est d'arriver à 20 ambassades selon Kiev. Les Africains doivent faire attention aux propositions alléchantes de ces chancelleries ukrainiennes qui chercheraient à les recruter pour des opérations dangereuses en Ukraine. L'Ukraine veut recruter des Africains pour combattre dans la guerre contre la Russie. Ayant subi d'énormes pertes en vies humaines. Voilà, la kanisi molanja on a moqué binyoso. Alors, yondeko ogardaka yimba sur vidéo, ogardaka image pour na yo, yebisa ndeko na oke ndeko ambassade wana ba créer o ya ribike ba ofungoli na Congo ya Ukraine en ce moment rôle nango zo jouer ngoyo keba ba ko associer ba ambassade mingi ya France kozala na kati ya Belgique kozala ya Allemagne kozala na kati et bon ça le même travail et juillet recruter juillet et tindi bango na ambassade de Canada basangisi ya avion moko wa ba ko sabana na bino oui tozoke na bino na Israël oui misale ezali na Australie oui misale ezali na Belgique tozoke na bino bokene kona boye avion kitne kreno wo formation militaire ba mona yo zonga cher à canon. Nana yokite oya yokite nani Luka yebisa ndeko na yokite ngana yokakite Luka moyen olanda video oyo papa Sahara tchakinde oyeba nini oyo ezali koleka nakati na mapele yekolo ya mokili pardon. Alors nakati na mokili eza koningana mes chers amis mabe. Alors, le terrorisme international de Daesh, oui, c'est désormais officiel avec la condamnation ce matin. Écoutez bien et vous publiez, que tout le monde le sache, car c'est extrêmement grave. Le tribunal de Paris a condamné ce matin Edith Bouvier et Céline Martelet, journalistes de France Inter et anciennement Mediapart, pour avoir envoyé de l'argent à des djihadistes de l'État islamique en finançant des passeurs en Syrie et en Irak en 2016 et en 2017, pour faire rentrer des terroristes sur le territoire français. Ce n'est pas des petites sommes. Le procureur a pointé l'importance des sommes. Elles ont triplé même le salaire des djihadistes. Imaginez, on ne sait même pas si c'était leur argent ou de l'argent public détourné. Et le pire, c'est qu'elles ont reconnu les faits à l'audience en prétextant que c'était pour sauver leur vie, car elles étaient en danger là-bas. J'aimerais que les supporters du Rassemblement national comprennent à quel point ils sont à côté de la plaque en visant les étrangers. Car ces terroristes étaient français, et ces journalistes sont françaises aussi. Même pas d'origine algérienne, française. Arrêtez de vous voiler les yeux et de vous faire duper par la haine. Le problème de la France, c'est l'islamo-gauchisme, l'extrême gauche, le wokisme, partout, à toutes les strates. C'est le principal problème de la France. Abonnez-vous à mon compte si vous êtes d'accord. Voilà, bandeko la kazi bako yo kadene mukila koningana. Mes chers amis, c'est à nous, c'est à vous de comprendre, de transmettre ces messages à vos frères, à vos sœurs que mukili. Et alors, chacun de nous a mis conscient
na nyonso oyo eza koyela biso liboso ayeba ke nyonso oyo eza kolobama ya solo ezali kosala nyonso ke biso tomeka kobima na kati na nzela wana na mokili eza koningana à gauche à droite. Alors, le Niger où les États-Unis ont finalement accepté de retirer leurs milliers de soldats du pays, ceci à la demande du régime de Niamey issu du coup d'État de juillet dernier, le tout sur fond de montée en puissance de la Russie dans la région. Sophie Lamotte nous en dit plus. Après la France en décembre dernier, ce sont les Américains qui vont bientôt quitter le territoire nigérien. Tellement content d'apprendre cette nouvelle-là. Auparavant, nous ne connaissions pas les règles qui régissaient la présence de troupes françaises et américaines sur notre territoire. Désormais, nous comprenons que nous ne sommes pas établis sur des bases solides. Ils sont un peu plus d'1 millier de soldats américains engagés dans la lutte anti-djihadiste qui fait rage au Sahel depuis 2015 et disposent d'une importante base de drones à Agadez, au nord du pays, construite pour environ 100 millions de dollars et ouverte il y a seulement 5 ans. La sécurité est récemment devenue une priorité pour Washington. Nos troupes au Niger ont lancé un appel à l'aide et nous ont envoyé des rapports de renseignement et des lettres indiquant qu'elles reçoivent rarement de l'eau potable et qu'elles ne peuvent pas obtenir de subventions diplomatiques pour recevoir des médicaments, pour effectuer des rotations de troupes ou même recevoir des fournitures de base. Après le coup d'État qui a renversé le président élu Mohamed Bazoum en juillet dernier, le nouveau régime militaire s'est rapidement rapproché de la Russie, comme le Mali et le Burkina Faso voisin. Le 10 avril dernier, des instructeurs russes sont arrivés à Niamey. 2 jours plus tard, Africa Corps, perçu comme le successeur de la société paramilitaire Wagner en Afrique. Voilà, Bandeko, comment ça bouge partout. Alors, Bandeko, c'est à nous. Nous sommes les derniers à rester là, courir. On a seul pour condamner Bissot, tu vas condamner. Tu vas condamner pourquoi? Parce qu'il y a des facilitateurs. Comme Félix-Antoine Tshilombo, c'était un facilitateur pour nuire le Congo. Donc voilà, avec Kantiake, a réussi à planer Menzokate, Nzambe Omobate Mokeli, Aïba Kabo Nyoso, Ningtoko Keli. Mais alors, quitte à nous aussi, oui, Nzambe a un contrôle. Oui, Bissot Mokoto bouger. Bougeons ensemble. Il fait des colloques qui les bouger. Pourquoi pas nous? Pourquoi dans le 21e siècle, à l'ère du verso, bah, on a besoin dans le monde entier. Tu en as valeur. Est-ce que, beaucoup moins, on a que vraiment, ils ont touché la personnalité à Bissonios. Dans le cas de ce qui se passe dans 4 coins du monde, il y a un cas que tu tiens le dernier. Ils ont le bidonné. N'interpellez tout le monde. Ça veut dire quoi? S'il vous plaît, Bandeko, que chacun de nous doit bouger quelque part. Bouger un peu, Bandeko. Même la coulisse, le téléphone, ça ne va pas. Boulanda. Donc voilà, Bandeko, abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Like, Nabino, Baker, Nabino, c'est un grand plaisir. En tout cas, merci, Matondo Mingi. Naba oyo nyonso ba contribuer à capote ya solo chaîne na biso et la Moussa et sauver Bandeko parce que tout ça comme ça la pona internation. Bon, bah ça la qui va aider chaîne pour des chaînes et je le moyen pour foot internet nini. En tout cas, nzamba pambola moko na kati bino nzambe ya solo azana bino azong sa bino ba oyo nyonso bobimisaka matondo na bino nyonso matondo epai na yo mama na biso ana lusa kweno matondo epai na yo papa na biso Willy na mama na biso Marie na kati na Dallas matondo tonton Lema matondo epai na yo papa na biso Michael Mukobo matondo epai na yo papa na biso Francis Bitodi to Bosanigote, maman na biso Bijou Kizinga, maman na biso Espérance, matondo epai na yo, maman bandeko na biso Ponso na kanisi to bele la kabuto na moi, nzamba sunga moko na bino, na bitumbo to ko bunda na ngoyo solo, nous sommes tous consternés, ezali Moussa to ko sala pona naso mobimba, nzamba pambola moko na bino, ba oyo ba sala ka ko contribuer pour être chaîne na biso zo quand même comme moi ata 2-3 pour to futa internet na courant. Mato de paina bino tokutani mukula lobi ingeta ibobo